Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Voilà, français libongi. Silwa Nzambi ukansila mukimwana kyale. Un, deux. Silwa Nzambi ukansila mukimwana kyale. Ngela mese salukya ngunza Nzambi. Silwa Nzambi ukansila mukimwana kyale. Yela mese salukya ngunza Nzambi. Tusalila salukya Nzambi mukyeleka, mukyeleka, mukyeleka. Tusalila salukya Nzambi mukyeleka. Enzambi mbambangi twafuluka tusadila salukya Nzambi mukyeleka, mukyeleka, mukyeleka. Tusadila salukya Nzambi mukyeleka. Enzambi mbambangi twafuluka. Tolombe lambolomba Nzambi lokombo shato yawekekila Zambi papa zambona Zambi nyuma kololo kumeso Yesu Kristo la papa Simon Kimbango shotambo ya latondo kakie danjo kade papa etatelo ka programme kaki some tatelo kekidamelo kene papa ongela some tatelo pole komelo bantu baku Isayeli ye kubavutula kuntsi yiwavana masemao. Vozulu dinakandama ye mvula kazinakala ko mudiambu dia masuma bavolele kwangeye. Kansi vobana sambila ye tadisa kuvuma kiaki ye zitisa nkumbwaku ye fila masumu mau nima buweti kubalonga ndongi. Buna bika wawila muzulu ye yambulila masumu masielo biaku ye bantu baku Isayeli. Bubana kubalonga nzila ya mbote ye bafwete kuendela. Ye nokisa mvula muntsi aku ye wavana kwa bantu baku muvuayo. Vomalema manakala muntsi vovunga kinakala volengila vomfunda vomakonko vobimpyantu vontatu minanwanisa bantu ba muntsi au mumielo miau vokyonso vunga vomonso mayela manakwiza buna yonso ndombolo ye yonso mbombodolo yina sambila wonso wonso muntu voba, muba, vo bantu baku babo ba Isayeli muntu muntu buka na zaya kwama kwa ntima ndi ye lambola moko mandi kunzo yayi buna bika wawila muzulu mukalanga ye yambudila ye vanga mo ye vana kwa muntu muntu bonso bwena mavanga mandi mamo bu zei ntima kadi ngeye kaka zei ntima mya bana babo babantu mpasi bakuvumina ntangu za zozi banakala moyo munti ya wavana kwa masemeto vonzenza mpe ulembo lovuwa mu bantu baku Isayeli munti ya ntama mudiambu dia nkumbu aku kadi bana wasa mu mukumbu aku ya inene ye mukoko kwaku kwa ngolo ye koko kwaku kwa lambuka vokana kwiza ye talisa kunzo yayi buna bika wawila muzulu mukalanga ye vanga bonso bwena mamoma na lomba nzenza kwangeye mpasi babova ntoto bazaya nkumbu aku ye kuvumina bonso buvanganga bantu baku Isayeli Ye pasi bazaya vo nkumbo aku yavewa kwanzo yayi yintungi di munkumbo ase mwani mwanda vela. Amen. Lutela matosambila. Tosamba. Munkumbo ase mwani mwanda velela tate tudila mazulu bika nkumbo kwa zituswa. Bika kimfumo kya kukiza luzulu lwakulavanga vantoto bonso mazulu. Dia kutuka lumbu kalumbu tuvani lumbuiki. Utuyambulila mfuka zetu boso betu petu yamba tuvili mfuka. Kututwala ni mumpuku munuko kasutana mukwambi kadika wa kifumu kena nziuchelende nkembo mumvu ya mvu munkumbo ase mwani mwanda vela. Amen. Tulombele ntunga. Kolo tokobelela yo ko 1 2 3 Kolo tokobelela yo tala pasi na biso se bato bakoyokana te pona bolingo bozangi biso. Kolo tokobelela yo tala pasi na biso se bato bakoyokana te pona bolingo bozangi biso. Inda mwinda mwayo nkolo mongengela mabota manso masangani aose po bayeba yo nkolo nzambe wa banzambe loba mongongo mokili mozwa kimia mabota manso masangani aose po bayeba yo nkolo nzambe wa banzambe. Yo nde likya ya mokili mobimbo yo tala mokili ndenge moningani maele ma bato masili kosuka enkolo yaka. Yo nde likya ya mokili mobimbo yo tala mokili ndenge moningani maele ma bato masili kosuka enkolo yaka. Enkolo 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 yaka. Enkolo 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 yaka. Mokili mokelami na liloba ya nguya mpona nini ekufa boye yaka. Bato moneli pasi mpona bazwa lobiko mpona nini babunga boye yaka. E kolo enkolo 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 yaka. Enkolo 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 yaka. Na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu papa toye ndenge elaka ezali biso banso toyebi ke tomaternelu selemi na makambo mibale mabondeli mpe misala ndenge mpe ekomama na mokanda ba Yeremia na mokapo ya 16 elobi nini botala banzela kala oyo etambolaki batata na bino oyo bomoni ya malamu bolanda ya mabe nde bobwaka biso awa toyaka koyekola tozwa mayele oyo tokokota na makambo malamu oyo batata balakisaki biso toyebi ke na ntango Bapapa bazalaki bango nyonso misato. Ntango nyonso Kinshasa, soki likambo ya pasi ekoti, omona bakobenga papa Fuma Mbanza Mbuta, boluka moye bokota, pamba te awa mboka ezali kitoko te. Komona mpe ntango bokota eyano ekoya ke antuka eleki bien. Likambo yango wana sikoyo mpe na boye ya Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, boluki nzela mosusu te kabe nzela wana batata batambolaki, yango boza kokambela biso yango. Papa, toye kozwa malako oyo tokozwila mayele mpo tokoka kosenga na maye mazali koleka na mokili. Tokoki kolakisa mokili te, yo nde Nzambe kolo mokili, oyebi manso, opesa biso mayele oyo tokende sengela mpo ete tozwa litomba, pamba te mabota nyonso miso na bango etali na Yelusalemi. Yelusalemi elobi nini? Kidi Yelusalemi se Papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango wana moke ezalaki na biso ya kosenga epai na bino o kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tosengi maloba epa Papa. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ngonga na biso ekoki po ete tokota na mabondeli. Oyo likambo ezali kosalama ntango nyonso banda ndenge papa de la papa pasteur auti kolobela yango, papa evangeliste, banda kala na oyo basaleli Tata Nzambe, soki bamoni ete pasi eye, bakososolaka ete mpo tosali mabe, yango Nzambe akosilikaka. Yango bakozongisaka biso maye maleka na nkala, komona ete ntango ya Noe nini ezalaka, ntango mpe ya Abraham oyo eyelaka Lot, mpona nini masumu. Masumu eyaki na ndenge nini? Bato baza komona ete bomengo ya mokili, kolia, komela, mabina, emonanaki ete yango ezalaki ya malamu, kasi nde Tata Nzambe atia mibeko, makambo nyonso tokoki kosalela yango te. Kasi na baye oyo basalelaka yango, yango mpe mpasi eyelaka bango. Ntango mpasi eyeli bango, makanisi na bango ezongaki na banganga Nzambe, ndenge lelo eza komonana banganga Nzambe. Mpe banganga Nzambe, soki totali na kati na bana ya Israel, bowumbu bakendaka na Egypte, kuna bazalaki na consigne ete bokokuta banzambe ebele oyo bokokutana na bango kuna, kasi bino bolanda Nzambe na bino oyo ya Abraham, oyo basambelaki Nzambe ya Abraham. Yango lelo oyo baza kotinda biso tosambela na Nzambe ya Papa Simon Kimbangu, ye kaka moto akopesa kimia. Yango pasi ndenge eza na kati na mokili oyo, mpe moyini abongisaki na kati na lingomba, lingomba eningana. Solo batata baliakaki biso, kasi soki esalami te, ekoloba ete te bamvwala bakosaki. Esengeli esalema. Yango balobaki na biso ete biso bana na elembo toningana te, totala kaka na makambo oyo batata batikeli biso, bolingo, mibeko mpe misala. Yango sika tozokota zamba mpona kosenga na mabondeli. Esi tobebisi, po soki tobebisaka te, mpasi nde eye te. Esi tobebisi, tokende kosenga bolimbisi epa Tata Nzambe, tosenga ayokela biso mawa, po ete mpasi oyo tozali komona ekoka kosila. Moto mosusu te moto akosenga yango, biso kaka. Ndenge tolobeli yango, tokosengela na ntina na mokili mpe na ntina ya lingomba, mpasi na kati na lingomba tobosana te, mpe ndenge baza kosenga biso na mikolo nyonso oyo, mboka na biso kuna na este kimia ezali te. Tosengela mpe likambo wana tobosana te mpe na ntina na milulu ezali koyela biso ya le 16 août, totia na mabondeli bato nyonso oyo baza na nzela bakóma na kimia, milulu mpe esalama na kimia, mpe kimia eyingela libela na kati na mboka Yelusalemi. Tosilisi bokomba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, tolandi malako ya Nzambe na biso. Me liboso totonda, toyebi bapaya bazangaka te, surtout kutu tokoti na serie ya fete. Soki omoni oza na mikumba, bapastere bazalaka na pembeni kuna. Kuna nde bokotala batata pastere oyo batiama kuna mpo ete bakokoyamba mikumba na biso, pamba te libondeli ya moto ya masumu Nzambe ayokaka yango te. Alors que biso tokomi na Yelusalemi, tomemi ba rapport ya ba famille ya bandeko, esengeli tosala mpo Nzambe ayoka biyano ezwama. Donc toleke pa papa pasteur mpo tokokitisa mikumba. Ya mibale, beko tosalaka 6 personnes na groupe. Soki omoni okei nano bokoki 6 te, telemaka ti baninga bakokoka 6, bongo nsima na bokoki kozwa esika. Nakanisi yango wana beko ya mutu moko bato mibale, Tata Molimo Santo alingaka yango te, ebundisaka lingomba. Yango tosengi na bino, soki boza bapaya, omoni ke okomi esika bato bazali, ba groupe eza kokoka, zela ti baninga bakokoka bo tokota. Tika totonda maloba ya motuya euti epai ya Nzambe na biso na kombo misato ya bule, o kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santo. Papa sindika bana. Tofukama biso nyonso totala na, na mozole. Mozole ezali. Munkumbwa se ye ya mwana tata mwanda wa velela mfumo tofukamane vutola funda lya matondo ye matondo kwa bino batatu banlongo muna mana malikwama kutuvangilanga muna ntangu za onsono matuvutulilanga matondo tuizili avinga kiki kadiambu lya nkakako muna mphasi zikokele kunthya ntangu emphasi zozo mpe zikotele mukati ka dibundu ili awu beto katune injila ya nkakako tufutiluwakila kulwenene yekululombela na bisambo imalu kututumini utakota beko pasi vo twalomba idila kwa beno batatu banlongo niongoloka kwa beno batatu banlongo pasi la kutufuila nkenda pasi tutambula luvuva mukunti ya ntango edibundu pedi yavuvama bakutukufikile ntango yempe muna nkinzi mna yetu walesezu utu ngizulu za wonso za nkangu takuiza zakala za luvuvama njansukulu siteko na sitamasi tulomila kaletu ntwadi munazola kwangese mwana tata mwanda wavelela. Amen. Tokende malamu eh? Sengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli, tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo, mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba, meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango, tokoluka.